Bana papa, bana yaya, bana leki na bia bisiko boyebenga kuna. Antuka ya buya change le côté na ye awa bisiko bobanda omona nga parci parla, nazala su kuna te, nakoma na DKS Net. Babi na DKS Net, bomona bagagi, bomona bemission, bomona belubi, bomona batraite, bomona baartiste na bino nyonso bolingaka na DKS Net. Ayaya, nosamba te, bomoi nde nake kuna kotourne. Abonnez-vous massivement na DKS Net. Bino nyonso olingaka tonton Su, lo hésite te. Cloche ya notification yango wana na rouge, lolanda obandi nano na rouge point, alolandi cloche wana mpo oyo nyonso ekokɔta ozwaka yango. Oza na mposa otala bagagi ye bien, oza na mposa oseka, oza na mposa ya divertissement aw, tu ne seras jamais déçu. Patron. Nazangisi mbongo na mbongo napesi yo. Te, patron. Comme nini? Donc, patron na ngai ti te. Moi, je suis le domestique de la maison. Mutuka tala. Ta mutuka. Je vais le faire. Olia mbongo fele. Je vais le faire de qui plus vite, papa. Bon, papa. Kokamwa te, donc ndenge natelemisi yo. En tout cas, ne faisez pas les mamali à la toma kere de la matoi. Papa, moni ngai Chukwumesi. Olobaka nini? Je suis lema domestique de la matoi. Hein? Olobaka nini? Hein? Français nini olobaka? Ezali français ya rouge bordeaux. Nous avons quatre sortes de français. Français courant, français régie des eaux, et les français orthographe. Et le dernier français, c'est le français rouge bordeaux. C'est que moi, j'ai étudié à la campus. Je fais des sciences occultes. Loba mambo ningi, pardon. Tu Papa. petenga pamba. Les choses graves. Nayeba nani, papa. Madame, ndenge donc ozwa ye, obala ye. Ozwila ye wapi? Chukwumezi. Hein? Baquestion ningo pose nga wana, question pose nga siko te. Naza na rendez-vous na ndeko na nga mabutaki Allemagne, Berlich etwa etwe auta Allemagne. Fai nakuta na ye so ozeli nga na ndako na soir, tosola yango. Hein? Papa, yebisa nanga clairement. Est-ce que mama alingaka yo? Nanu pourquoi baquestion wana? Hein? Pourquoi baquestion wana? Nayeba kaka, papa. Soki mama alingaka yo, mpe Alingaka nga. yo bolingaka ye. Alingaka nga makasi, enga nalingaki ye makasi. Mwasi na nga nazomona wana na pasi, nasala baeffort atake mobali parce que je l'aimais tellement oyo ifaki na fourni baeffort mpo na gagner ye. Aza compétition nga na beta. Namonaka ye batre na nani, na Marlène Bile. Marlène femme Bile. d'affaires na kati ya Paris. Yo boyebi ye? Mwasi ya salisero première classe ovandaka na de ndako. Paris. Oyebi bato nyonso wana, ba Marlène Bile. Bandeko na ngai. Ah, Ah. c'est bien. Non, tu sais, mama oyo omoni na ndako wana, Eveline, nalingaki makasi. Aza mwasi oyo alongolanga bapasi oyo naleka nango, bavie na nga bolingo. Nalingalinga basi ebele, mais ntango nakutanaki na ye, vraiment apesaki nga kimia na motema. Ti esi- Totala ata santé na nga. Ah. Hein? Ti ayaka na ndako ta batire na bela nabalaki ye parce que tobayinoka lava ya ye ozalaki déjà. Ti aya ta nde nazalaki, santé na nga ezalaki na nde nakoma sika. Donc Eveline naza mwasi oyo, donc naza na babienfait na ye ebele. Mais patron, oloba eloko moko boye: na kati ya zamba, tozalaka na trois nzete na kati ya zamba. Nzete moko elala, moko etengama, moko etelema tout droit. Kasi oyo elala, Yo oza mokolo. C'est que mutu akokufa. Oyo etengama, c'est que nini? Mutu oyo azobela. Mais oyo etelema tout droit, mutu ya bomoi. Kasi patron, yo ozali wapi? Yanga aza ya bomoi, yanga aza ya kotelema. Mwasi na ngai mpenza. Tu es sûr? Très sûr et certain. Yo oza mokolo, ngai mikolo so baoloba napesa bango litoi, mai eninga na pamba te. Naobima, olandi nga, otelemisi ngo, beta masolo mama, ya quelque chose qui ne va pas. Papa, yebaka ke bakake ya diare na wese mika ebukanaka te. Papa, tosolaka na pokwa. Linga nga chérie, kozala te nakufa bongo ya olela. Linga nga yo, linga nga yo. Nzambe asali bolingo, biso tokele basusi. Mondele asala lisasi, asali mpe na antibal. Pesanga ta préavis ya motema na yo rekeba susi. Ata nazangi nanga mbongo me nazalaka présent devant toi. Francine Nabo, Nabo, Nabo nanga libala na yo nanga. Yasmi Abonai, Francine Nabo, Nabo, Nabo nanga libala na yo nanga. Yasmi Abonai. Linganga yo, linganga, linganga, linganga bébé, linganga chérie. Monde nayebisaki yo nabi amutu ya osilisa mbala moko. Olingaka nga te? Chérie, soyebi deja na lelo ye azalaka lokwa echantillon moko boye wana natalaka ye yo nde esika motema na ye elalaka ye aza neka lokwa echantillon oyebi bien ye kozala moto ya basurprise wana nyonso. C'est quoi ça, chérie? Ana besoin nga na yo totikala l'aise. Moi eloko so otiango ata na masanga ata na biloko olia, nayebisa yo osala ata minute te. Chérie, akei atiki nga na yo. Koboma moto mpenza. Toyeba te obomi motu te, eza koboma motu nabuli te. Na bando oboma ye. Voilà. Nasomoka be mpo nalingaka o omoni nde naolakisi bapreuve d'amour oyoka son lelo. Je t'aime, moi aussi. Eh, mama ye nakokoka wa. Ye nde. Voilà. Ah, mon amour. Mon amour. Akende atika biso topema. Eh, bébé. Oyebisa. Makanisi na bandako ozalaki na oke poani. Makasi wapi? Yo na biso depuis kala osa ndako na ngai. Ngai moko na bazo na fani moko. C'est fait ça. Nyonso eza ya ngano, oyebi bien navanda a surtout mpona yo. Ah, kitoko, eh. Bambongo nyonso nazwa lela. Nalala to. Osala yanga boye te. Yo na lala. Te mpe esalami te après. Eza no pasi nasala no makambo to. Te yo na lala. Alima na maswai na beti na makofi na. Non, yaka no. Bébé. Mon amour. Vivre bolingo na nga kimia te na kalema kaka ya zalazala wana kosentir oyo mpenza ebongisi te. Mwasi ya ndako aza wapi? Evelyne. Oui, chérie. Je suis là. Maman. Tu m'as beaucoup manqué. Ah, chérie. Je t'aime beaucoup. Ouais. Ça va? Ba bisous ne manquent nga. T'as aussi ba ba Nakoma faible putain. Oh bébé. Oh mon Dieu, je faim. Naoka chaleur, futelanga mai na douche, nasukola, nalia, napema moke. Non, sukwa nsima. Non. Bébé, mais bébé nalambeli biloko olingaka. Nasukola nanu. Makoso na mipanzi na sensi chérie. J'espère eza kwanga. Oui, ah, nayebi kolinga fufu te bébé. Chance. Bon. Mais chérie, moi je préfère que olie nanu après osukoli mba moko. Naosala yango mpo na yo. Sinon nayoka chaleur faki nasukola nanu mais je vais d'abord manger parce que hélas. Bébé. Nzala na ngai eza ya kobeta lisolo. Eh mon Dieu. Ala. Chérie, biloko oyo mika ndo na makoso na mipanzi basali ya. Tu as déjà prié? Mon amour. Tant dans la kita jour na réchaud na priaka déjà avant na tourner na scène. Waouh. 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 Je suis gâté aujourd'hui. Il a un maboko. Soit tu linga fourchette na libongo. D'accord. Na komi lokoso. Mais kasi telema kwa kama bona la mon chéri. Ok. Oh. Hélas. Oh. Hey. Quoi? Wana lolenga bon appétit na. Tiko tika na liako. Bon appétit. Oh. Chérie. Wana eza nini? Mabe nini yango? Boye libanda mpe bavoisin. Chérie, lia nanu koki mpe bana baosakana libanda wana. C'est quoi ça? Chérie, lia nanu non. Chukumezi. Oui bébé. Oui papa. C'est quoi ça? Yesu Kristo. Oh, oh, oh. Papa. Oh, ça, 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 Pardon, pardon. Okosa nde nini yango Nzambe na ngai? Wana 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 attends, attends. Yeka nozoloba. Papa komi ya nde nini? Monsieur. Na moyibi mais awa bobetanga kwa moyibi te. Ok. Yo moyibi na kati ya ndako na nga okani. Yo ofandaka osala nini awa? Osala nini na ndako na nani? Nabelaki nini ke jouer. Yo moyibi na kati ya ndako. Mboka nga nanu. Omoni o nga o. Biloko na ngai telefone na yo nayebi te. Nakoteli boye. Soki ozalaki wana na charge. Papa. Osali violence. Soki nga te ma awa obengami. Na nini yango? Nini nini soki nini? Oh, chérie, yo lino ku. Soki botie te. Moyibi na kati ya ndako na ngai, ngai fana nalia biloko. Te naza na moyibi. Tout ça normal. Na na fonction héros. Wallahi nzamba ota, wallahi. Mwana na Moto akota boye na ndako na Nazobenga entier sandi, entier sandi. Komema na papa pardon, aba kobenga na ba. Bokanga, bokanga siko minoko. Bokanga siko minoko. Ekomi blague ou comment? Na ndako na ngai yo ofandi na ndako, yo nafuta comme chaque fin du mois, moyibi akoti na ndako, omoni ete, et puis ngai nalia oza malaise. Papa, Papa, yo naloba te, obeta nongo osala nyonso, mais otikanga. Merci papa. Merci papa. Quoi ça comme histoire? Zezi. Ah Zezi. Zezi. Expliquez là. Kanga mbanga na gifle yo. Abeta o. Mama ngacha. Chérie, mutune kuta mona nesala bien te. Olingi oloba nini? Papa na nga. Nayaki mpo nayeba. Viole territoire. Nakomi na kati ya ndako. Makambo namoni. Omoni nini? Omona nini? Nalobana kaka. Nga baobeta na bino nga. Nini omoni? Bebe. Nakoti na chambre nakangi chambre obima suki tobike na hôpital. Soki kaka mosala kaka ba mpo na yo papa. Omoni ngai? Olongwa mosala mpo akota ndeni ça s'est trouvé la chambre. Je suis ancien sportif. J'ai fait les sokodash. Hein? Expliquez nga okomi na kati ya ndako ndeni. Nzambe ayoka nga likolo. Papa mo ndenge aza boye. Nakoti nakuti evenema moko me nga va naloba soki biloko eza bien mama alia biloko. Ni biloko ni oloba biloko nga. Nini epousse yo oloba otinda ye biloko? Papa na ngai, bobengela nga Easy Sheriff américain na États-Unis mpo akabela ata mona ero Mamadou asova mwana wana moke. Loba na nga makambo natuna yo. Yo oyiba, fako oyibaka so kende nde nango wumela awa. Te, Nzambe moto atika nga papa. Omoni nga bo Nzambe moto atika nga na polisi. Oza euro te pe dollar te, tu es franc comme zoba. Laisse-moi t'expliquer une chose, même sur le moko. Moni na boye. So moto alingi abeti nga gifle na nzela. Nazongisaka gifle te, nabengaka ye yaka. Kanga mbanga na. Kanga mbanga na oko. Nabengaka ye pourquoi pourquoi obeti nga. Il faut expliquer nga pourquoi abeti nga gifle. O comprendre? Na brutal ma mosusu ma ma boye na brutal te. Parce que moi ba se retrouver na kati ya ndako na nga, yo ozalaki wana chambre, tu kumeza futa mbongo chaque fin du mois. Tia vire. Tika ye nanu, tika ye, tika ye. Tala osala mwambo ezalaki eleki deja. Papa na nga. Ekokita na nga. Oui, vas-y. Nakuti papa moko boye ya molai awa na ye na kati ya chambre. Eh, Nasisaka nga mama naloba. eh, nakei. Pap- Nakei. Te. Eh, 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 Chukumi, eh. ozalaki wapi? Hein? Ozalaki wapi? Alali libanda, nga nakuti alali libanda. Papa wana apesi mama mwasi oyo, mama ya mwasi oyo ya ndoki oyo, papa wana mwasi mabe nyama. Bongo mankasi nini? Bebe koyoki te ndenge Longwa kuna, longwa mwasi mabe. Baza moyibi. Alobi tolia biloko, tolia biloko. Mama oyo ah, Mets-toi. Femme, mets-toi. Eh, nakuti mama ya ndoki oyo mwasi mabe nyama. Tala mwasi mama nakuti ye na ya mwa bwa molai awa na kati. Yaya wana apesi ye poussière mwa boye. Oh, nde eza boye. Tela mobali na zoba, zoba wana mobali na kufa awa. Mama eh. Azwi poussière wana atia yango na kati ya biloko. Nakei. Soki lokuta Nakei. lia nyama Eh, mwasi mata eh, miso. eh. Soki tembelia oyebi eloko balobi oyo ifo kufa mpo ya nini ye alingaka yo te, alingaka nde yaya wana molai. Bebe bongo te. Ngai fo bobengela nga kaka Easy Sheriff américain awa. C'est bon. Ah, Mona, Tobenga ba policier aza moyibi koyoki te. Monsieur, pour ton information, nalinga mwasi na nga makasi. Moyibi. Mwasi na nga alingaka nga makasi. Akoki osala nga mabe te. Oui, N'est-ce pas? Nzambe na nga. Ngai Donc, moko nalia. nandimi te ke mwasi na nga akokiseli nga pousse likolo ya biso. Hein, pour ton information, mais na lelo te. Hein? Na sika okei, tosala sikoyo boye. Tosala sikoyo boye. Tu te mets là, osukoli maboko, olie nanu. Bokokufa soko Te, ye alia ye moko. nakomema ngambo. C'est sérieux, Bébé. c'est sérieux. C'est qui appelle Il déjà est les sérieux. corbillards. Hein? Hein, chérie. Lia biloko tokende. C'est quelqu'un mauvais. Lia biloko tokende. Hein, Appelle les biloko. corbillards. Lia biloko tokende. Biloko yo. Lia biloko. Nalia. Lia. Oyo eh. Hein, chérie. Chérie aza moyibi. Eh, biloko mpe natika ebanda kala mama mpasi na biloko Ok, loko boya mweko. Tokozwa biloko tokoka mo kaka. Fanda. Fanda. Mets-toi. Et bon, ngai papa. Papa. Bon, ben, on va s'en aller, pardon. Bon appétit. Eh, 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 ben. Attendez. Pas trop. Eh, eh, Bon appétit. Chérie. Mama kama ta kwanga. Simba, Simba. Lobaka verité bato Simba, baya ko. kufa te. Simba na Kama ta obeta yo. mobwele. Mama Simba kama ta na mobwele. obeta yo. Kama ta kwanga. Bébé. Simba na obeta yo. Po aloba oyoka. Aloba oyoka. Donc toi tu au moins on empoisonné non. Ezalaki te moyibi akoya mpe koyiba azwi baso ya tie tokona kolia baso ya moyibi. Boso ina wana poison. Ngole sana basoyi. Bebe ngai nayebi te Ongole nayebi te sala nazalaki basoyi. wana na kati. Mama. Tu étais là. Eh, Otiki chérie. moyibi akotisa ndako atie soyi na biloko Namoni moni. te, nalobi peut-être akobwaka mpe basoyi po aza mpe lokola kize, aza mpe kizengi. Yo Mama. otiela nga biloko mabe na kati ya biloko na nga olia. Pourquoi tina niveau wana? Nga na honora yo. Nazwi na voici ndako na nga ona nyonso. Lokola mwasi esenga ezala nango. Loba na. Hein? Lokola mwasi esenga ezala nango vraiment. Yo koma tina niveau otiela nga biloko mabe na kati ya biloko na nga olia. Nyonso ezali. Obima epa na nga, obima mpo na libela. Tala, na union na vie. Akeka prison. Na union. Akeka prison. Na miso na nga. Abeta kaka nyama kaka c'est pas Pour gagner quoi? Pour gagner quoi? Mama, tala nini ndako awa. Nyonso ezali. Minerai, or, cuivre, diamant, manganèse, clete kabe ya Corina. Mama, kamata lia. Donc c'est vrai. Mama, vas-y. Osali yango La mpenza. vie est belle. Vas-y, vas-y, cours. Pourquoi? Chute. Nalinga na ngai te na ndenge ya songa, na ndenge ya véritable amour chérie. Ai. Nalinga kote ba forcer Sekes. Gala minado. Gala minado. Gala minado. Gala minado. Bonheur na nga, vrai amour na nga. Kalema. Ah, na comprendre. Yango na préféré. Yo kende otika nga. Papa, ayaka deja awa. Chaîne wana ayaka awa. Evelyne, mwasi na ngai. Mwasi na ngai. Namonaki eza okufi na otika ya kimia. Ayaka ayaka awa, ayaka awa. Yo yi. Tina chambre akotaka. Tina chambre. Petit oza traître. Petit oza na bandoki na ndako na nga moko. Nafandi na bandoki baoluka nga butu moi ngai na oyeba te bozwa mfuta na bino nga. Donc mbanda akota na ndako na ngai. Na kati ya ndako na nga, na metu na nga libala. Mama alatindika nini tina gambela. Oh oh ah. Evelyne. Kenda ta 17 Evelyne. Chite s'il te plaît. Sala nga ah nde na. Solinge nga te. Mosolinge nga te. Il faut yebisa nga. Namona laisse solution kana. Te, te. Okufa Pourquoi makila motu likolo na yo? Pourquoi makila motu na motu na yo? Pourquoi bofandisi ngo esenga ke Non! nalinga ko te nga lembe na nga libala nakende nga safi na nga na mobali ya molai. Chite famille na nga balinga babola balingaka nazala na vivre. Cette fois-ci baboya te. Yo, telema bima. Telema. Telema. Nyama. Babonela te. Kota na chambre oza biloko okende. Te abima boye ve. Nga mona remplace mwa mwasi oyo na komi à partir de judo mwasi mabe. Bino nyonso misato libanda. Mama. Chukumezi. Simba Te nga faut dédommager nga. Nga to siliki faut dédommager nga. Mama na nga kufa na tata na nga. Merci. Na ndako na nga. Na bombe na ndako na nga. Okoti pe te ozolia famille ozovivre. Sors, sors. Sortez, sortez. Ngai te. Sortez. Nga na biso ya pamba. Allez-y. Olongwe mwasi ya kato okomi mwasi ya bwaka. Bimisa libanda. Bwaka nzoto. Ozomona. Bimisa libanda. Bwaka nzoto bima. Bilamba na nga kasi. Bimisa libanda. Oyamba libala na bilamba. Osimba na kofi te. Oyamba libala na bilamba. Bima. Mama bima. Mwasi ya bwaka nzoto. Yeah. Check, check. Donc nous, nous avons quatre sortes de français. Français courant. Comme la toujours, la bien faux point. Nga otelemisi ngo beta masolo mama, il y a quelque chose qui ne va pas. Papa, yebaka ke bakake ya diarrhée na wese mika ebukanaka te. Papa, tosolaka na pokwa. Tosolaka na pokwa. Tosolaka na pokwa. Patron, j'ai oublié quelque chose. Salaire. Merci. Bana papa, bana yaya, bana leki, na bia bisiko boyebenga kuna antuka ya buya changer le côté na ye awa bisiko banda omona nga parci par là nazala su kuna te nakoma na DKS net babi na DKS net bomona bagagi, bomona bemission, bomona belubi, bomona batraite, bomona baartiste na bino nyonso bolingaka na DKS net. Ayaya nosamba te bomoi nde nake nake kuna kotourne. Abonnez-vous massivement na DKS Net. Bino nyonso olingaka tonton Su, lo hésiter te. Cloche ya notification yango wana na rouge. Lolanda obandi nano na rouge point alolandi cloche wana po oyo nyonso ekokota ozwaka yango. Oza na posa otala bagagi ye bien, oza na posa oseka, oza na posa ya divertissement awa tu ne seras jamais déçu.